Na kombo na Yesu Masiya, esengo mingi kozala bino na poko ya lelo. Lelo tokokabola na liloba ya 2 Corinthiens, Corinthiens 5 verset 17. Elobi na biso ete soki moto andimeli Yesu Masiya, makambo nyonso ya kala esili kokweya mpe nyonso ya ye ekomi ya sika. Bien aimé, ya solo, bizaleli na biso lokola bana Nzambe esengeli toyeba na kochanger yango. Ntango tobotami na kati na Yesu Masiya, babi nyonso ya kala esili kokwea. Ya kala ezali nini? Biloko nyonso ya mabe oyo tozali kosala ezokumisa Nzambe te, esengeli tochanger yango, tobanda kotambola lolenge oyo Nzambe alingi biso totambola mpona lokumu na nkombo na ye. Tozala te ke oyo bato ya lolenge ya koloba ke ah, ngai nazalaka na ngai kaka boye, ngai soki kanda esi esali ngai nayokaka susu motu te, ngai soki nasi nasiliki nalobaka susu na motu te, ngai boye oyo, ngai soki nasi na avance nazongaka susu nsima te. Hey, bien aimé, wana ezali bozambe te. Ntango ozali mwana Nzambe, ozotala, otali bizaleli na yo, oyunguli yango na kiyungulu, otali ya malamu, otikali yango, oyo ya mabe nyonso obwaki, nyonso ya kala, nyonso ya mabe ekomi ya kala, olati elamba ya sika, elamba ya nkembo ya Yesu Masiya. Esengeli vraiment toyebana kotala lolenge na biso ya kotambola, bien aimé, na bacaractère na biso. Toloba te ke oyo ngai na kochanger susu te, mpo ata bafrançais babike kaka bazoba nde bachangeaka te. Bien aimé, alors biso toza bana Nzambe, toza mayele, toza bazoba te. Toyebana kotala oyo ezali mabe, oyo eza kosunga biso te, toyebana kochanger yango, toyebana kozwa mayele, bwanya mpona kosunga biso na makambo oyo esengeli mpona toyeba koavancer na kati na bomoi na biso mpe na kati na litomba ya Nzambe na mosala na ye. Nzambe apambola moko na moko. Tokutani boye susu lobi na butu.